Capage TV. Capage TV. Tant on monte à par exemple, il balaye à Boutou chaque semaine, 2 fois, peut-être 3 fois. À la mouki, au nom de Jésus, avant de chasser, à remarquer qu'Esprit Wana a vendu, à la même 2 jours, pas de manifestation. Mais 4e jour, Esprit Yango et Zongi. Aux anazemi maman. Montumoko a betio kombo na libumu. O lamuki malamoko ezaki ndoto. Yeba ke kombo wana c'est toute une arme. Eza arme mobimba ba yeko boma mwana. OK. Ba mama ebele mama balota boye musukuta loti ba betie mo mbata na libumu. Arme mobimba. OK. Maman ala mukaboye peut-être le même jour ba mso après 2 ou 3 jours a commencé à saigner. Nayamba ba maman bingi bongo a commencé à saigner. Le tout a commencé dans les rêves. Toke na sorte ya ndoto ami balé batu musu balota mingi azolia. Na buto alotara mingi azolia. Soko lotara mingi boye. Soit ba pesio, soit yomoko zolia. Bien aimé, en réalité, ce sont des sorciers qui viennent ko initier yo na sorcellerie. Bazo salango malembe. Et batabo ya des fois comme on na moy azaka na goût penza ya kolia mingi te. Ayoka ka net atondi déjà. Tout ça, il y a de mauvaises choses, bah bois qui katinaye. Il y a un autre monde à la délivrance. Bozo sambela moto comme sanza. Azo sanza biloko. Tout ça ko lobela maman oyo, olotaka mingi bobali na yo. Moto moko ayaka ko attaquer. Mais soko la muki na tongo vous remarquez kazaka très colérique kanda makasi. Ça ce sont des esprits. Bazo yapo na moi moto pela libala ekufa maman il faut la moka sokoza moto alota boye il faut prier la délivrance et ça les mapona mobali na yo pona mobali na yo. Oredezo commercial Kinshasa. Oredezo est un complexe commercial qui dispose pour vous d'un flat hôtel ou mieux un sanctuaire tranquille, élégant et luxueux avec des chambres haut de gamme tout équipées où vous pouvez vous offrir un séjour confortable et relaxant. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. Vous cherchez un endroit pour vos réunions ou conférences? Oredezo dispose d'une mini-salle de réunion parfaitement équipée avec une capacité d'accueil qui répond à tous les besoins. Oredezo commercial Kinshasa, c'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter pour une élégance sans compromis. Et notre agence fret et transfert d'argent vous propose un service rapide et de qualité défiant toute concurrence. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baoumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. Et puis en France, 29 rue de Paris, 94 190 Villeneuve-Saint-Georges. Oredezo commercial Kinshasa, au service de tous. Il est temps de célébrer celui qui est assis sur le trône. Nous allons danser pour le roi de rois. Mon frère, ma soeur, interdiction de s'asseoir. Il est temps de bouger pour Jésus-Christ. Alléluia.
célébrer le roi. Hey, mon frère, ma soeur, Bondo Kinde Yango, Mekatina Bonzambe. Capage Télévision, bienvenue chez nous. Merci d'avoir oignon Swazolanda Bisso, Bananzambe partout Bozali. Mingi Boisa Hingai, Papa Valère Neni Azoyate, Papa Oya interprète Kabasonge, Azoyate Neni, Bissoto Lota Awa, mais Papa Valère est à Mokazara na église. Téléphone PR Morezara Mupandi, Arsène Okozelanga déjà invité Nangai, on en peut s'emboter. Et puis merci d'avoir oignon Swazolanda Bisso, Libanda Yamboka Pe Awa. Merci pour votre biso clip, il y a Maman Fanny et Oleko. Asa parmi abonné la biso et puis bateau chape clip airmore de temps en temps. Na invité sur votre channel liboso, ton a 4 émissions mais bon illustrer les biso yango et ça la biso vraiment bien. Ba oignon Swazolanda Bisso église. Pour soutenir la mission de chrétien et ça la mission vraiment bien. Bienvenue Papa Valère et salut moi Mikolo. Oui, et salut moi Mikolo, sœur Cynthia. Ouais. Mais bah tout quand même bah on est qu'on a un téléphone on a aux oies. Oui oui. Oui après chaque émission bah tu vas bengaka en tout cas Nzambe azobik sabat. Amen. Azobik sabaka ezali ya ba guérison. Eza ebele. Merci en tout cas Papa Lelo. Tokozwa on a rétro domaine nayo et puis rôle nayo na mosala ya Nzambe ezalaka nini pona ba bafuti biso lelo. OK, merci bien-aimé ezali révérend Valère Moussatu ya église plein Sali na makabo o Nzamba pesa biso tozana likabo moko e domina mingi ya interprétation des songes. Oui. Au moni domaine en d'autres est compliqué, est difficile même na biso ba pasteur. Kala ezalaki Maman Cynthia so mutaeli ondoto biso ba passer en général ne bandeli ya réveil tozakolo ba mingi bon na yoki to kendo bonde la toluka discernement. Donc répondez pas les mêmes jours. Kala ezaki bongo. Mais Nzambe asala kangolu que lelo boye mutakoye la biso même 20 songes. Au même moment, tu as expliqué une après l'autre, sous l'inspiration de l'esprit. Donc, l'ikabotozo yangoana et ça libiso peut tempo écola. C'est depuis l'an 2000, les années 2021, donc on a quand même une expérience dans le domaine Oyo. Alors, bien aimé, les lotos y a un thème très important. Nawe talibandoto tozolo bela beffet ya ba mauvais rêves. Les effets de mauvais rêves. Boloti mabe na butu nini ekoyela yo na moi batu mingi ba loba ezana oka ndoto ezandoto mais et fait saleminde ayekozwa mayele alotaki mutu akufi na lopango baolela bazolela ebembe alors tango alamuki na tongo abetika lisolo mais journée peleki nango après quelques temps peut-être après une semaine batala boye réellement pe mutakufi na lopango. Donc bandoto ya mabe et yakana be fait nango na sima parce que na sima ya bandoto mabe bien aimé, il y a des choses qui se cachent, soit de mauvais esprits, soit ezali Nzambe vraiment aye kwede moto. Donc ndoto mabe Koleksango bongote, il y a des effets. Alors les oui, bandoto utakana 3 places. Hein, bandoto ya liboso o eutie pa ya Nzambe yemoko. Peut-être jour exact ko lobelango en profondeur, dans comment même na livre, ndenge ne koyeba ke ndoto eutie pa ya Nzambe. Yami bale muse utake pa ya batu bango moko. Oyiba basini ndenge ke ndoto wana zolobeza ye moko makanisi naye. Yami satu ezali oyo besprit to satana to bandoki bayaka nango. Alors oto zolobela lelo ezali la plupart oyo monguna ayekolakisa. Landa biso bien aimé na Matthieu chapitre 27 verset 19. Matthieu 27 verset 19. Tant on bazo juger Jésus, Pilate azo sambisa Yesu. Moi si à Pilate avanda ki wana. Mbala moko se rappeler na butu batungisa ki mingi na ndoto. Na ndoto batungisa ki mingi bazo lakise ke mobali na yo moto alingia sambisa wana aza juste. OK. Moto yo alingia condamné était aza juste.
Alors ba Bible elobi ke balakisa kande mwasi ya Pilate. balakisa mwasi ya Pilate na ndoto. OK, yembe ça mobali. Atindi maloba na bato boke yebisa ye na butu alelo na lalite batungisi nga mingi mutu wana za juste likambo moko te ezala entre yo Pilate na mutu wana aza juste pona butu batungisi nga mingi pona ye. Alors na moi pe befe ya ndoto ya kosalema. OK. Pilate akomaki obligé à rendre justice à cause ya maloba mwasi na ye. OK. Vous remarquerez que suka nango yemo lobika en tout cas na moni mabe ya mutote soki na sundoli ake osukola maboko pour montrer que en tout cas mpona ngai muto azali juste. OK. Alors bien aimé, tozo citer quelques songes rapidement. Au lotaki mikoleleki ba bwakeli yo soi, ba bwakeli yo mutu mo ayaki azui zelo abwakeli yo. Mususu azui mabanga abwakeli yo. Mususu peut-être lotaki ba gifle yo na ndoto. Landanga très bien. Ce n'est pas un hasard. Il n'y a pas quelque chose oyo na ndoto ya boye ekoki koleka ka boye oloti vraiment ba gifle yo après la mukana tongo olobake non nazana nga bien, c'est faux bien aimé. Tango loti ba gifle yo en réalité ce sont les sorciers ba yé po ba bwakela yo malade. Ba yé ko bwakelo malade. Malade wana eye sous forme ya gifle o ba pesi yo. Mingi balota mabe balota bandoto aboina tongo ala moki amoni elongi ba bouton ebimi d'une manière brutale. Azo comprendre était ma sœur ba bouton et outé na auto prier pour la sœur moko likamba boye. OK. Donc je vous prêche des choses réelles auto yoki bateau tout ça ba réalité. Ba bouton on a placé outé les até même d'emblée bouton monika ba bouton ebelé. Peut-être le même jour, peut-être après 2-3 jours amoni phénomène oyo et ko salema. OK. Mosusu tango aloti boye ba gifle en réalité ba ekote masque ya vieillesse. Ba ekote masque ya vieillesse ne longi. Masque wana vieillesse. Ezana rôle les autres jouer. Et yepo ekimisa bibali. Soka zu miroir boye akomi mona kitoko. Mais dans le monde spirituel basi ba bebisiye. Dans le monde spirituel basi ba bebisiye. Pourquoi? Parce que gifle oyo ba gifle ye ba ye ko lakele mabe ba ye ko envoûter ye ba ye ko bebisa vina ye. Bien aimé, peut-être mikoleleki olotaki bandoto ya boye bandoto yo salaki. Il y a quelque chose monde à ténèbres et ko bwakela yo sans le savoir. Il y a quelque chose monde à ténèbres ba ye ko bwakela yo na ndoto wana sans le savoir. Nazo zongela na gifle mususu babetaki e gifle. Alors na gifle oyo babetaki yo en réalité ba eko bwakela yo maladie ya misu. Après quelque temps on va dire qu'on remarquer misu na yo et comment ça la yo passe comment soit nyonse bandaki na ndoto wana et ba mususu mot de tête na kutana bandeko ebele awebso passer na loti basili na mutu ba okanganga basili, je n'ai pas compris. Ce sont des mauvais esprits ba eko boaka mauvais sort ba eko boaka maladie. Mutabande akoyoka ba mot de tête moko ya makasi koleka. En réalité ba mot de tête wana e bandaki mukolo yo lotaki mabe. Mais peut-être atiraki attention te. Après quelques jours, comme on remarquait, mot de tête moko aigu. Bien aimé, c'est une maladie démoniaque. Et yaki na molimo et kosi la pe kaka na molimo. Il faut Jésus-Christ akita wana po maladie wana et si là. Tozo continuer koloba boye. Donc il y a liboso tolobi, tozo lobe la befe abandoto mabe, olotaki mabe na butu, na moi befe na ngoi komo bima. Babwakela ki yo soy. C'est une malédiction ba eko maudire yo. Mususu babwakela ki zelo. Ba eko bwakela yo maladie. Nanzela image mona ki wana.
Alors, bamususu peut-être olotaki bakangi yo basinga, baligote yo na makolo, baligote yo na maboko. Eza na bato banda kobela makolo. Alotaki bandoto ya boye par exemple. Parce qu'un jour j'ai vu un papa dans un bureau, dans mon taxi et telemi, bazui mutu bazo kumba ya zo kwa kotambola te. Aye tina esika nazalaki na ba question naza kotuna ye alobi pasteur likamwe bandaki depuis na lotaki groupe moko ya ba militaire ba kanginga basinga. Et tango bakanga ki basinga zaki na ndoto. Mais après quelques jours, abani ko remarqué makolo et comment ça les passe. Bien aimé et bandaki na ndoto. Makolo comment ça la passe progressivement azome la bakisi ti akoma ki incapable ya kotambola. C'était une attaque des sorciers. Ba ko boa kele maladie. Nanzela image otolobi bakangi basinga. Ezobi maloko lelo kwa muke. Bien aimé, naeko yebisa mutu moko peut-être tu négliger les songes. Moment est commis au bima na négligence ya bandoto. Ezana batu. D'abord baka oto kotanga, comment tu peux sortir? Mutu wana aussi la pas cité. Aussi on meli bakisi belé et aussi la pas cité. Comme il y a qui dans mon livre et aussi la paix dans mon livre, donc tu dois passer par la délivrance. Il faut prier, il y a délivrance pour obika bien. Donc il y a une sorte de ami balé, batumsuba lotara mingi azolia. Na buto alotara mingi azolia. Soko lotara mingi boye, soit ba pesio, soit yomoko zolia. Bien aimé, en réalité, ce sont des sorciers qui viennent pour initier une sorcellerie. Bazo salango malembe. Et batabo ya des fois comme on a moi azaka na goût penza ya kolia mingi te. Ayoka ka net atondi déjà. Et tout ça, il y a des mauvaises choses ba bois qui katinaye. Ya ngoto mona na ba délivrance. Bozo sambela moto comme sanza. Azo sanza biloko. Moto azo vomir. Azo kanete loko mo ekangami ye, il faut bima. En réalité biloko e ba lesake na butu. Yango eza lokola poison na nzoto na ye. Bien aimé, on a besoin de délivrance, c'est très important. Bande comme susu olota qui peut-être un jour au mona ki loko moko e kotio na libu, e kotio na munoko, e koti na nzoto. Il y a des gens qui ont des douleurs. Si la kate. Azana ba douleur moko na libumu, ba douleur wana ata meli ba kisi et c'est calmaka. Mais ezoko kako silate. Ça sont des attaques démoniaques. Ba boakela mutu na butu tangala laki. Bien aimé, lelo avant na ya émission na otiko bonde la pona maman moko. Azala mboka bapaya toujours ba douleur ya boye alobi passer na salisi be examen na lembi ezo silate na ebise mama kaka siko ezo sila au nom de Jésus. Dieu nous a donné la grâce ya don ya guérison batu mingi babika atang to sambelaka na lingi na ebisa yo douleur ozoyoka. Peut-être maladie oyo e umeli e bandaki depuis mukololota ki mabe. Nazakolo baba tumususa lota ki loko ekoti na munoko. Il y a beaucoup de gens bien aimés ayoka kanet nyoka ezo baluke na libumu. Ayoka ka phénomène moko mystique na libumu na ye. To bonde la pona bakabo et moi ebele. Mais le tout a commencé, je pense. Mingi bamsusu kaya boye e bandaka na bandoto. Alotaki ndenge na otikoloba eloko moko ekotie na munoko. On dirait eloko moko spirituel ekotie na libumu. Mutako libéré yo eza médecin te. Bakaya boye eza kaka Jésus akoya
ko libérer biso. Je vais vous expliquer aussi ma conséquence. Tango to bani comment on a fait à boyer ma conséquence nini ekoki koya. Bande komususu. Un jour au lotaki, c'est comme quelqu'un qui m'a dit un jour à lotaki ba eko attaquer na sexe na ye. Bien aimé, quand les sorciers viennent comme ça, en réalité ba eko rendre moto impuissant. Je sais où est salami wana. Et là qui en réalité une communication, il y a impuissance sexuelle. Moto a remarqué après quelques temps, nous autres on a fonctionné sous normalement comme d'habitude. Nous autres à partir de ndoto wana lotaki, ba yaki ko bois qu'il a impuissance sexuelle. Ba mususu na ndoto ya bongo ba yaki ko bois qu'il a stérilité, comme un problème. Depuis à l'otaka ndoto ya bongo, mutu moko aye na forme auto otikoloba, aye ko attaquer sexe na ye. Bien aimé, mutu akomi na ba problème, il y a ko concevoir. Tout ça, médecin akobikisa bisote na baka ya boye. C'est seul Jésus-Christ qui peut le faire. Na kati ya bandoto na yo, mikole leki. Vous avez vu peut-être un oiseau. Hein, lokola maman moko, yé alotaki ndeke aye akoyi na fenêtre. Ndeke moko mwindo. Après quelques jours, maladie bandi. Maladie est s'aggravée en un rien de temps. Jusqu'à ce qu'à côté qui n'a comment. À qu'on se retrouve en hôpital. Et banda qui n'a ndoto anaya ibu. Bien-aimé, na lingi na message otozolanda au considérer makamunza mazola kisayo parce que ignorance et bomi batebele ignorance et tiki batebele na kati ya prison azoye bate réalité spirituelle ezoleka azoye bate ka partir ya ndoto ya utikolota basi ba bloqué ye makamweza ko kangama. Présence yabandoki. Il y a des fois, ils viennent pour envoûter. Envoûter, ça veut dire quoi? Jeter un mauvais sort. Un mauvais sort, et cause de la maladie, mais lié envoûtement, il y a blocage. À mon avis, une forme bizarre. Aïe, azo bangi saye, azo bimisele ba maloba moko, azo bangi saye, mutuango zo vimba. Azo changer ma forme. En réalité, ba ko lokaye mutuana malédiction ba boa ke lié na moy be fait et kozale belé. Ba prometa ki e mbongo akokende ata mbongo ezali ba repesete à cause ya force wana spirituelle ba boa ke lié ba démon pe bazo landa force wana. Akokende n'explique ba prometa ki ya musala ba ninga bazui bango. Yé balobi yo moyen to soyo ezate alors que ça qui interview bien alors que ba répondant qui est bien mais azo ka moi ba boyé azo mituna mais pourquoi ba boyi ngai c'est parce qu'il y a une force c'est mokolo yo lota ki mabe wana mutu wana za ko changer ba forme aya ki na malédiction aya ki na besprit wana po ba bloquer makambu na yo. Bien aimé, nous devons connaître comment les choses spirituelles fonctionnent. Et ça, quand nototé, et ça, visitation démoniaque, et ça, réellement, bandoki, bandoki, bazaka, bango, mon côté, travailler avec l'esprit, et le cola, travailler avec l'esprit, en commun, ensemble, pour nous détruire. Et ça, le cola, biso, basel, ensemble, nous travaillons avec les anges de Dieu. Moto est l'autre boye. A mon aki moto moko abimele na forme moko ya mabe. Moto abimele na forme ya mabe to lobaki abani ko grimacer ko sale ba grimace ko bangisa ye. Moto abani ko crier même comme Jésus ezobi mapenzate. Tellement somme envoûtement de côté lié, moto azo ganga comme Yesu ezobi manase ezobi mapenzate. Moto en réalité ba ko bois qu'il a eu mauvais sort. Kobima bongo te na moi bien aimé makambo eko simbate baeko la kelo mabe baeko tindelo milimo
tango ozobima soko wa makasi te na prière okobima yo moko te ozobima na besprit wana bato bakoempêche makambo ya bien oyo elingi esalemela yo befe eza ebele na bandoto ya mabe tosalaka. Alors comment nous devons faire pour na bato ya boye? Par exemple, ka oto kopesa, il faut prière. Na domaine à prière, eza na deux dimensions à prière. Prière ya yo moko na prière basali nzambe. Soko moni ke yo moko zo douter ozo banga benga basali nzambe ba prier pona yo. Makambo to loba soko moni ko ça concerné quelque part. Benga biso to ye pona yo parce que comme il tend na yo à délivrance, il faut nzamba biso na ba prison au batiaki yo. O benga biso na 09 98 17 77 04. Ok. Papa Natiki autant ebele pour Oloba, o s'expliquer na bato bazolanda biso ezaki vraiment très important. Na moni Olobi bato o ba ko se retrouver na baka oyo ba benga pour la prière. Amen. Utilité à prière pour un phénomène bandoto oyo ezalaka nini et puis tango o mutaloti ndoto ya mabe a surtout ki na pongi. Et loko ni akoki ko sala pour ko combattre o ya moni avant abenga nan basali na nzambi. Très bien. Et puis, quand on sait dans il y a directif nini oyo koye bisaye pour à comprendre effectivement d'autoana ezalaki ya malamu to ya mabe. Voilà. Merci ma sœur pour la prière. Bande kobolanda bien. Oloti mabe, il faut prier. Nazo pesa deux pistes importantes. Oyo vraiment ko sunga ba piste liboso ezali boye. Soko lotaki nyoka, hein, à koti na ndako. Tango lamuki mbala mo esali yo somo. Koloba note makambo ebele kokende de gauche à droite te loba kaka yo nyoka oyo koti na ndako oyo do tanga yango na kombo identifier yango avec précision befe ekozala na kombo na Yesu Christ na tindelo moto ale bima na ndako oyo quand il est fait avec foi au même moment akobima au même moment akobima même Jésus azako benga na milima be avec précision esprit sourd et muet. Mais ceux qui m'ont amené nyoka après comment ganga au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, wana nyoka wana pe avandi na parce que ba identifier. Il faut y m'opposer dans le Saint-Esprit. Voilà. OK. Yami balé ezana bandoto mabe ato prier na yo leli e okendete. Ah ouais ko kamisa. Te ekomaka. Ndeni na sambelaki l'autre sous cauchemar et ezozonga. Je vais expliquer ça. Wana ezali kaba bengango ya possession. OK. Possession démoniaque, c'est-à-dire esprit azana kati. OK. Omoni nyoka mutalota ki aye, wana esprit azali banda. OK. Mais tant mutalota par exemple mibali ya butu chaque semaine, 2 fois. Peut-être 3 fois. Alamuki au nom de Jésus avandi ko chasser, a ko remarquer que esprit wana avandi akola la même 2 jours, pas de manifestation. Mais 4e jour esprit yango ezongi. Na moment ya possession, na possession auto-délivrance ezalakate. OK. Auto-délivrance, c'est-à-dire yé moko ami délivré. Et aussi mbaté bien aimé, tozono belayo avec expérience. Baté belé basala expérience ba mona ki ata lela ki esprit yango azakak. OK. Il faut ba délivrer na moto mususu na basala nzambe o bazana grâce ya délivrance. OK. Oui. OK. Tozoko ba bien aimé o lotaki ozana zemi mama mutu moko aye abeti yo kombo na libumu olamuki mbala moko ezaki ndoto yeba ke kombo wana c'est toute une arme eza arme mobimba baye koboma mwana. OK. Ba mama ebele mama balota boye musukuta loti babeti mo mbata na libumu arme mobimba. OK. Maman à la Mukaboye, peut-être le même jour, après 2 ou 3 jours, a commencé à saigner. Nayamba maman bingi bongo a commencé à saigner. Le tout a commencé dans les rêves. Et ce qui a rapidité, Alexis Mikolebele, moi n'a pas à Koufi. Mais ba mususu, tango a loti boye, aza souple malamoko, a bengi basala nzambe. Tout a saigné le même jour à bengi. Prière, au moment moi nabiki et disparaître paix à boti. Alors, maman peut-être na côté na yopé. Souvent tu remarques tozolo bela befé
ya mabe na moi tango loti na butu. Bien aimé, toza kolobela mama oyo olotaka mingi mobali na yo mutu moko ayaka ko attaquer. Mais soko la muki na tongo vous remarquez kazaka très colérique kanda makasi. Ça ce sont des esprits bazo yapo na moi moto pela libala ekufa. Libala ekufa. Maman il faut la muka soko za mutu alotaka boye, il faut prier la délivrance. Et ça les ma pona mobali na yo, pona mobali na yo, besprit au batinde lié. Parce que ma soeur, tant on t'a l'autre aboyé, mon tout le monde a buntsara mobali na yo, mobali n'est payé mon go bachou, on soit l'autre arango, a obetango li solo. En réalité, besprit on a bazo landaye. Ok. Bakete et bandaki na ndoto, parce que les sorciers ne viennent pas seuls. Batinda ka besprit na mission so la ni témoignage ba magicien ba bon le témoin on va min to tinda ki besprit to tinda ki besprit ba kendo sala boye ba kende na mission boye. Donc noto ya boye, il y a des esprits qui sont là baye pour détruire foyer pour kotia mo boulot. Or nda ku soki ba ko swana e bandi blocage pe et kokota parce que nzamba pambola isika bato bazoyoka. Bien aimé, peut-être ezaka yo maman on remarqué que mikolo yo ko swana mikolo lekaki ko swana ekotaki makasi na foyer na yo. Climat ya bien bokimisa ki yango na nzela ko swana besprit nde baye ko dominer. Alors vous allez remarquer makambo bokosala makambo bosa mikolo yo ezoto sapenzate parce que besprit baye ko tonda na ndako. Ils en ont besoin. Vous avez besoin de délivrance, vous avez besoin de prière à makasi et kota ndako. Benga biso na 09 98 17 77 04. Voilà, benga biso tokotso na programme, il y a délivrance. Tozolo bela befe, ya bandoto mabe, mutaloti mabe na butu. Est-ce que ezana ngokaka ndoto ndenge bele ba mesana koloba? Maman Cynthia na remarqué que maloba o batwa ko loba kala même biso tout ozaki na maloba wana que non ezana o bandoto d'ailleurs ko kipete eza bandoto c'est faux. Oh kanisa ki yango mingi. Voilà, c'est faux, archi faux. Na kati ndoto nzamba zoloba ndenge Job zoloba, Dieu parle cependant tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Il parle par des songes, par des visions nocturnes. Bien-aimé, considérez bandoto na yo. Oziaki un échantillon. Mais na lina suki sa koloba boye. Et zape na batu babwaki la bango sida ya kindoki. Sida kindoki ezalaka ma sœur. Cancer ya kindoki. Diabète ya kindoki. Diabète ya kindoki ezalaka. Omona mwana moko muke vraiment mwana muke abeli makasi balo banon baboni na diabète boye. Oh, hypertension, moi na mouké, ça n'existe pas. Waneza bandoki, baye ko boakelae. Bien aimé, et comme il t'en a eu à délivrance, benga biso na numéro topesio 09 98 17 77 04, révérend Valère Moussatou, au kokota na programme il y a délivrance. Et comme il t'en maladio et nyokola yo mingi et si là. Amen. Et comme il t'en maladio bosili si wambongo ebele et si là. Chaque semaine, tozomona Yesu azobik sabato. Amen. Chaque semaine, moyen to peso ba témoignage belé ezalité. Voilà, c'est Cynthia Soki aux la question. Ouais. Ba abonné na bato batali biso numéro ya papa Valère Ezawana. En tout cas papa to aussi sa boité, il faut prière. Et puis bateau nyonso bazala bandoto na bango boza partout même na Kinshasa ah papa église za wapi na limité église ezali na limité première Dilandos avenue Bon Accueil numéro 1. OK. Voilà. Merci en tout cas numéro ya papa Valère Ezawana, beau s'abonner, beau commenter, beau aimer. Papa conclusion et puis prière pour na balandi biso. Conclusion na biso ezali mikolo l'équipe oto lota matanga ata mutu akufi na noté benga basambela. Amen. Eza avertissement ya Nzambe ko négligé te oto lota obela ki mingi ata oza en forme benga basambelela yo
otolota mobali balongoli na musala to akoti yo koti chômage benga basambela. Ça c'était un avertissement de Dieu kolingate osutuka oloba na lota ki yango wana kozala trop tard. Benga biso na numéro topesi 09 98 17 77 04. Voilà, tolingi to prier. Éternel Dieu tout puissant, nous te prions Père de libérer mon frère, ma soeur de la servitude, de la prison satanique, que tu les libères cette fois-ci, que tu lui montres ta bonté, ton amour, que ta grâce descende sur sa vie, sur sa maison, sur ses activités, au nom puissant de Jésus. Nous bénissons cette chaîne, que ta main soit efficace sur cette chaîne, que la bénédiction de l'Éternel continue à se manifester. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. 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 Merci Papa Valère, merci d'avoir abonné la biso. Merci Nanzambo apesi biso kimia pe makasi ya kosala ba émission. Que l'Éternel Dieu vous bénisse. Bye. Prochainement na numéro mususu ya sika. Ah oui, lelo na Kinshasa ezali possible, peu facile ya kozwa bourse d'études. Bona kokende kotanga ya ofele partout oyo lingi na monde grâce ya bandeko ya agence de voyage Eric Travel numéro 1 na masolo ya voyage awa na RDC bakosa yo te moko te na terrain oyo ezali kokumbama epai ya ADG Eric Mwamba Nzambe pe numéro 1 na masolo ya prise en charge awa na RDC papa maman ndeko ya Kinshasa pe ya Brazzaville tala ozali na mwana oyo azali diplômé pe olingi akende kotanga na mikili ya poto opportunité yango oyo epesameli bino agence de voyage Eric Travel ememeli bino ba bourse d'études ebele mpona kokende kotanga lokola na mboka ya Chypre oyo ezali pays d'Europe na $1900 ya pamba oza mobimba na bourse d'études complète oyo ba démarche ezali kaka kosala 5 jours ya pamba pe bazali kopeta yango dada okei kotanga ya ofele pendant cycle mobimba na ba université ya minene ya mboka ya Chypre. Bana Kinshasa bana Brazzaville tofongoli masolo ya ba bourse d'études. Donc eza possible lelo ozwa bourse ya Chypre oza na $1900 tosaili ba dépense nyonso ba démarche nyonso. Tosaili du début jusqu'à la fin au jouer visa avec la possibilité ya kodefa billet en crédit. Famille d'accueil déjà to banda yango kala. Tokoti siko na Chypre. Donc famille d'accueil eza mobimba to yambi à partir aéroport to loger yo makambo nyonso. Bino ba étudiant, bino ba nyonso bo silisi bo ju diplôme d'état année oyo. Et à ne pas oublier, bino bato boza difficulté à passeport. Tolobaki yango déjà depuis 2019. Donc il est possible na bagence Eric Travel nyonso na basibe café Eric ozwa passeport ya nyongo. Au fouti $50 to saili au passeport ou etikali ozo pesa yango maleme surtout bino pe bato bo reva ko beta développer. Donc boya déjà ko defa passeport pour profiter na ba offre oyo. Donc toza wana pona ko servir bino. Okanisi esili ba bourse d'études ezali pe pona bamboka ya Canada, États-Unis d'Amérique, na France, na Tunisie, pe na bamboka misusu oza mobimba na prima ngondo. Oyo pe soki ozali na billet agence de voyage Eric Travel ekopesa yo billet ya nyongo, logement, encadrement pe orientation pona bino ba étudiant soki okomi na destination pe entrée express au Canada na $5 ya pamba oza mobimba ba résultat sur place. Adresse okokuta biso na Liberté 11e rue industrielle le KINPP na commune ya Masina quartier sans fil en face ya robot roulage oyo eswami na Kimbuta na Matonge na commune ya Kalamu. Tozali no loin ya maison communale ya Kalamu pe na rond-point Kintambo magasin okokuta biso entre Facebook na WhatsApp oza mobimba na agence de voyage Eric Travel. Voyager na facilité polobi na yo eleka lelo. Voyez
Avez-vous besoin d'une entreprise générale du bâtiment pour vos projets de construction ou de rénovation? L'entreprise Luku Beni Daniel Service Construit SRL du jeune entrepreneur Daniel Chidibi est là pour répondre convenablement à toutes vos attentes. Elle est spécialisée dans la construction des maisons individuelles, des bâtiments collectifs, industriels et publics. Luku Beni Daniel Service Construit SRL, c'est aussi plusieurs autres services, notamment l'étude et la réalisation des projets de construction, la maçonnerie, le bétonnage, la finition, le plafonnage, le carrelage, la charpente métallique et en bois, l'aménagement de l'intérieur et de l'extérieur, la vente et achat des terrains, appartements et matériel de construction. Luku Beni Daniel Service Construit SRL met également à votre disposition un service de formation en DAO, dessin assisté par ordinateur et autres. Installé à Kinshasa, au sein de l'immeuble Beautour, local 33, commune de Lagombe. Écrivez-nous à l'adresse email danielchidibi@gmail.com ou appelez-nous au +243 85 12 52 330. Luku Beni Daniel Service Construit SRL, une nouvelle génération des professionnels du bâtiment à votre écoute. Capage TV. Capage TV.